Ya on a bengi pobo mona bilili ndenge nde mama Elvie o azali moko ya actrice na bino oyo asepesa rabino na théâtre azali ko souffrir mais azali ka toujours na pasi mais aboyaki koloba ngakutu na boyaki aya mais alobi te eza musala nga tika kana na kende na sala so na biti tu na ndaku na zo kaka aza kokungaga ai tina kendaki na tongo na boyiba sisonga lo continue donc je magali batina bimali bandate na tunobaki munganga na tunaki ndo ya benga ime abaki azoya mama Elvire siko alonga pena kobolinga te kotike na bambeba mususu oyo sengeli ya mikembi konga na koka na koki oyo sengi ngai te ba intervenir na nenga famille. Voilà, bandeko batali ya Bokisi Nezali TV. Bambote bele bisika ezwami bino pour comprendre que toza na tongo vraiment de le réveil nazui coup de fil à maman Leki qui est la petite sœur propre ya maman Elvire ou yaza actrice à ces pays sarabino on a ndenge nini ya lekaka et en plus na bémission tout ça là et sur ces toi kokuta maman Elvire awa azay kolala précisément mais toko ndenge bozomona na bilili c'est depuis avant-hier babandai ko tenter ko benga ngai mais naïbaki penza problème te parce que de temps à temps tozarana maman Elvire des fois aussi so maman Leki accompagner na ba tournage te ngana kenda ko accompagner na zuye na mi epa nanga et puis na ekozongisa ye. C'est une maman qui me prend comme sa fille et moi aussi je la prends comme ma maman biologique. Et c'est vraiment une situation qui m'a fait trop mal. Tant on a eu coup de fil à maman Leki na tango azolela. Alobi maloba lobi penza to sola ki na maman Elvire, elle a insisté que bobengela ifalon. Babenganga pourquoi ba expliquer kingati. Ma ebisinga ka que maman aza pena lisusu bien te. Passé ngaye babi aokokoloba lisusu te ya zolobati. Qu'est-ce qui se passe? Aujourd'hui, je me suis réveillée encore le matin dans l'assistance se rappelle. Na utu kobenga lisu producteur naie et ndeto s'est décidé vraiment to quitter sur le terrain to solo na maman Leki. Maman Leki mbote na yo. Mbote na yo maman Fallon. Poni santé. Santé nga moi malamu mais pour meza makasi eza pa ya maman Elvire. Maman Elvire santé ezaka ka bien me matin. Ça fait déjà des jours et des jours, maman Elvire a déclaré kaka constipation celle ces derniers temps a kokate. Donc position au moneli à kolala, donc il faut azala na mais er moko moni azolela. Ya na moni pas seleki mingi, ya na habité lokola tindenga na benga maman Fallon, na benga maman Fallon pour na niveau oyo ngai leki na ye. Na lukaka mais na moni to suki. Pour maladie oyo eza leloté au quatrième fois liboso esala kiye to bengi ndeko asungi to bengi sila na deuxième fois sila sungi troisième fois to bengi sila na ndeko basungi quatrième fois nga mona moni comme ndeti moi son pona kokaka ko benga bango eza pe propreté mais na meki ko meka na bundi mais na moni ka ça ne va pas ya na bité lokola insista ki na benga kaka moi ne Fallon pour la kisanga déjà hier à partir à théâtre ndena ketika kae ya on a bengi pobo mona bilili ndenge nde mama Elvie o azali moko ya actrice na bino oyo asepesa rabino na théâtre azali ko souffrir ce qui botela ta pièce o asali pa ebakata mais azali ka toujours na pasi mais aboyaki koloba ngakutu na boyaki aya mais alobi te eza musala nga tika kana na kende na sala yango. Maman Leki passe en jus combien de temps parce que ngana yebi l'autre fois tota kozana ya lobi nga na sali presque un mois na sala razongote nazo kotate en plus pe nazo mona lisusu sika nga ezo mata misu nga eza molili ameke ko expliquer nga ba passe ebele mais natalaki na lobi maman passe ozo expliquer nga ba moyen pesa eza limité na kokokate. Et à ma grande surprise, est-ce que vous avez un moyen de vous soigner?
Bon, elle a bien que liboso, un certain temps, tout le monde s'est dégagé. Mais après tournage, autoroute qui n'est pas kata. En tout cas, on a vraiment à coquille du sous-souté. À coquille tendenga zawana. Donc, il y a coléra. Et ça colia, sur un bloc comme alia exacté. Et ça, moi, mikolo. Après tournage, et puis c'est 18e jour. Il y a un tournage, 18 à 15 jours, autoroute tournage, il y a et bakata si ça te me bakata pardon bolimbisanga mais en total pas sinaye ezaka toujours répété à tout moment nde to lo baboye na moment auto lo baboye ana kisia misute esili o amelaka pona motema esili o amelaka pona tension esili yango totali place to kende lisusu ezate ya to kimi pa na bino bandeko na centre de santé avoko komi. Mais avant basimba mbongo to bandana na fiche mbongo affiche to za na ngote mbongo ya consultation to za na ngote avant basimba mbongo na kati ya hôpital ya to moni parce que ndezate po disungi eza mwa pasi mingi to za na famille moko ya ba pauvre to za na disungi te bandeko pe presque bazami na mboka a ma to za na bandeko te o baza na possibilité basunga yango to le but to benga lisungi et pas ya bandeko misusu bakoka kosisalisa ndeko na bango o azali actrice na bango basepelaka na ye na musala salaka pour azwa ta traitement na nzela à l'hôpital. Voilà, c'est la sœur propre, la petite sœur propre de Maman Elvire qui parle. Présentement, je n'arrive pas. Je peux dire que ce n'est pas si gai pour moi de tenir encore le micro, de me communiquer face à vous. Même au voix ils ont trop cassé, je n'arrive pas. Parce que, étant à côté de Maman Elvire, vraiment, ça ne m'a pas apprécié. Nazaraso no ya awa bandako yambanga déjà parti à porte, bien que nami sunaya zo sans salé, abanda déjà ko yambanga. Maman le qu'est-ce que tu ko poussa na? Ce qui au moins Maman Elvire a koko. Est-ce que oye banga? akoki komona o me fo na mungongo nde akoki komona o me akoyeba te ke ezali yo soko lobi nde na mungongo nde akoyeba ke o ezali falon mwana na. Voilà, et moi nous vivons tous la raté bartrice to barteur bakufaka pona suka to lakisa bolingo ke to linga ki bango tous la té pasi moko ko ma brisque bongo na suka lisusu eto salisa te bakende poto ganga lisusu na ngamba ba comédien to pe ba comédienne ba okufela mingi. Vous voyez même na espace autozali to yaka ko sala émission bandeko batutamaka ba monaka eta ndako yo actrice na bino Maman Elvire alalaka basala ki le nécessaire ba misusu ba bengaka na nzela nanga ba monaki pe na état de santé na ye nzamba pambola bandeko batindaka ba pareil attention batindaka ba kisi ya diabète ndeko mosusu atindaki lunette pour permettre ye atambola ata na ba tournage. Donc ndako oyo bozomona bisika Maman Elvire azali eza misala ya bandeko o batutamaki mitema za vraiment mutu moko aza penza na batu te et passer et puis kolelaka na ye ça ne fait pas vraiment propre. Et ce qui va bengi biso, c'est parce que Maman le kalobi ke baza limité sonye komi mwa mingi. Parce que si la Bissalo a intervenu à plusieurs reprises. Le producteur de Kwabatunio sauf Satan a intervenu à plusieurs reprises. À Tikara Maman Elvire. Et sur ce, nous allons essayer un peu de réveiller Maman Elvire, ce que la force pour reconnaître en aïe. Elvire. Maman. Ta maman falanaï. Maman, moi, on a fallu. Pasi maman. Nazoka pasi. Nazoka posa kolia biloko kota wapi bimalte. Comprenez? Ça fait tellement trop mal. Ça fait trop mal.
Jésus. Maman Leki. Azolela kaboy. Ah, la carbone. Et je sais pas si ma casse. Surtout hémorroïdes, je sais pas si ma casse. Siko olobi bien bokene na centre de santé basengi ba fiche ni bakoka ko sala nanu te muto maladi ba traiter nanu bongo comme ça intervention ko ya. Balinga ali susu te raison ba pesi ba tukutu ba simisa ba pareil ba ya ko zorango te. Ba kima kaka bongo ya ba koma mayele avant ba sala yo nini ba consulter fo na mbongo na maboko. Ba koma ko welela mbongo mutu sima. Manque ya humanisme. Je ne sais pas, serment d'Hippocrate ou ba médecin basala sugeza kananu bongo bato batangi penza ba mingango ba yekoli bomeka ko yebisa biso sugeza bongo ou pas. Je ne sais comment dire. Maman Elvire bandeko pour qui c'est leur explication ba kenda in hôpital tellement bazaki na mbongo te babo simba ye. Et babo ipeli sous ko simba pe ata quelques appareils électroménagers au mutakoka koya nango pour apesi raison ba msusu batika kabaya kati. Maman Leki. Nanyo sezo koma parce que si maman elle vient rester comme ça c'est trop dangereux. Yozolo bani. Na o nyo sezo koma pour la santé ya actrice na bino maman Elvie o azali na bolingo pour asunga ye pour amona kai susu na ba ikenge ya mikie. Akoki kotinda lisungi po na ndeko na bino actrice oyo asepesa bino tango nyonso na nzela ya théâtre na ye po soki ezalaki nga ndenge na boyaki na émission akesala théâtre pe bakata alingaka vanda po amona ntemetema kayebi ke bato balingaka ye basepelaka na ye asalaki kaka makasi akeni voire même na retour na biso tozongaki tozoki na bamoto mais azo déclarer makolo kobimaka la lupango tozalaki tokomi na coin akoki susu te heureusement tomoni moto toyaka na bamoto ti même na ye na ndako akomi kolala mobimba wana. Siko position ya famille ti sikoyo suite ezwami kaka te solution ezwami. Bon na niveau ya famille na lobi famille toza na famille moko eza pauvre famille tosalaki na oyo tokokaki na mukie tozalaki na ome solution ezwami te po ezosenga siko fo basala bazuka ba solution famille eluki na mbongo ndambo basomba na kisi oyo kisi esili banda touta émission ya théâtre ebakata tosombi bakisi ya misu deux fois ya oyo ya diabète nde tooloba bope na mage natangaki onte meza kosila fo tosomba batongana pour azwa docteur a famille yango lelo bobimisi après une semaine qui se signe bobimisi après une semaine famille pe tozo meka mais toza limité pour mna mtu pe azape na moi chargé azo kipe susu akipe bana na akipe o tadaka na période tozo vivre makano c'est comme passe vraiment c'est comme passe na racha mabota. Moi personnellement je vais donner témoignage de cette maman. Tous il a raté Batouba Koufa. Cette maman souffre tellement. Elle passe aussi de temps à autre chez moi. Ayaka, je connais bien sa souffrance. Des fois, Koya, ce qui a mêlé qui se voit allié dans tout le monde, maman Zoyana Kolenga. Une fois, Ayaka, a outil tournage à l'obin en kokate, fallait maman les kazate, yozwanga place Nazali. Nakei nazu maman le vieux na oyanaye. Tomatina mutuka, na pasi na ikanda zalaka. Mwana mwasi moko azopusa nazomona mama lokwa ndeti aza na nkele lokwa ndeti mutu moko aza salita azopusa mwana na ye ça fait trop mal bandeko bosepelaka même na manière ndenge mama Elvire asalelaka mosala bandeko botutamaka surtout soki aleki na baémission surtout soki asali bino bapièce bobenga na numéro oyo eza affiché na se ya Bokeseni Ezali TV. Bobengi na numéro nanga il y a plus 243 plus 243 85 10 57 251 plus 243 85 10 57 251. Vous rejoignez directement Fallon Tetila parce que $1 nanga $1 na yo
$1 yande comme sous et ko permettre que to ma maman elle vienne en hôpital. To ebi que baje comment ebele, batu mingi bayaka ko sala baje. Mais cette maman bomona katangu to yaka ko zoyer. Ndako etelemi, ce sont des diasporas qui ont fait ça. Bandeko nzamba tutaki mitema. Parce que maman Elvire a belé la kazaka na bisika kola la te. Jusqu'au jour d'aujourd'hui, place à zola les a battu. Ils ont le pan en famille, mais bah ça espace. Et sur ces $1 na yo, $1 na ndeko mususu. Et qu'on permettre que tout me mette en hôpital. Et aussi pour la transparence, tokotanga bakombo bandeko. Parce que l'aventure est comme tellement trop, Congolais amuto basara na bango y confiance te. Nous allons essayer aussi, à l'aide de vous, nabiso nabino, to sunga maman Elvire. To boy lobby ezala trop tard. Maman chaque wa belelaka. Alors bibo sunga nga tangu na bomo. Na vivre na misala nanga. Et il y avait une mort subite panya subaka moka maman chaque wa ekokene. Tokufeli Baptiste et belé kolandisama. Ça a été aussi d'une part à une autre et à négligence. Ce qui te lobby total à gouvernement en abisso. Ce qui te lobby total à ministère de la culture et art. Maman Elvire, tokoka ko sauver été. Elle a déjà plusieurs maladies dans zotonaï. Azamuta sucre, azamuta tension, makolevimba kaye, azamuto a souffre kana cœur et ça là qui est pas si. Donc maman Elvire a ça maladie et belé le sous ce baki si constipation. 30 jours, donc un mois. Maman Elvire a ça la razongoté. Et selon le médecin, il a fallu à ce que bakende luka moyen ndengeni ya kosala pona ko dégager biloko ekangami ba kayuna kati ya libomu. Ce qui fait ce que c'est les kakate. Baza awana maman Leki. Nous allons travailler en collaboration avec maman Leki, la petite sœur propre de maman Elvire. Parce que yé aza famille. Ayebi vraiment ba makambo mingi te. Toko essayer toko tanaye comme c'est ma maman nazakane na ngonga nyonso. Bisungi nanga ya yo ya biso nyonso et osala que to me maman Elvire en hôpital. Bomona na bilili ti ba ko soigner ye ti maman Elvire akobika. Place boza soki mitema et tout ami. Parce que ce n'est pas facile, parce que les Congolais ont abusé de ma confiance à bateau. Mais vous comprenez, cet appel, je l'ai reçu, maman Elvire, maman le Kazaki trop sage. Il y a que maman Elvire a un état haut. Pour ne pas créer un peu de trouble. Mais tu essayer, il y a comment. Parce que nous avons moins dans la famille, pour que nous ayons maman Elvire. Et sur ce, nous allons ainsi aussi demander bateau bafandarana maman Elvire awa tomeka un peu moins ko lobisa bango ba expliquer biso ndenge nini pe situation ngo izoleka Montréal sunganga. Olingi to zo témoignage à papa parce que ene mutazo sunga maman Elvire pona komatela misala ndako azalaki pe parmi bateau ba qui ko intervenir lorsque passe qui maman Elvire yango tozana mituna kotuna e mbote papa mbote papa toyiko kuta maman Elvire na pasi awa maman le ka expliquer biso ke yonde moto otombolaki maman Elvire pona kokende komema ye azwa ta première soin et ça maki bon taonga yaki pour la contrôler misala jour ya soko to sala ki musala donc azaki ya kula na ndako bongola la ki na ndako banda te ko mona na te alors sala ki ngai pe bien te muto wa sala musala fala contrôler musala kaka na ndako so na biti tu na ndako na zo kaka aza ko kunga ai tina kinaki na tongo na boiba situation ga zo continuer donc je magali batina mali banda te na tunovaki munganga munganga na tunaki ndo ya benga ime abaki azoya tellement nga penebi munganga zaka na mama manevre nga mona petit tour pa munganga ko pa munganga na ju munganga yi ta munganga yi atali tellement zaki munganga quartier ali ya sali singala yi ko sala pona mama Elvire
Tango ya sali nsima tomoni mwa mikolo yango donc mwa calme koti moke. Nsima na yango nde pasi so elandisani. Bon oyo elandisami siko oyo mike mike yene mutu akoyeba po ye nde kolo nzoto mutu akoyeba eloko nini ezokotungisa na minito po mutu akoloba ke aza na malaria oyo aza na typhoïde mayeba oyeba eza te nyonso wana mutu akokoyeba ngo kaka ezali munganga. Donc siko na quartier ya bofandaka ndeni na Mama Elvire siko papa na ye azalaki pire vie na ngai ya mokonfia. Donc partout donc vie wana azali tozanga na ye. Alors à partir ya wana na bana Mama Elvire abotaki oyo tozokoyoka ne bien ezalaki ne Mama Elvire. Alors namoni mpe ntango ngai na ye kobota mwana na ngai ya mwasi napesi ye kombo ndoi na ye. Alors à partir ya ndoi sikoyo bolingo ekobakisama lisusu makasi. Alors ntango yomoni mutu abengi osali mosala tanke baza na bamaso na famille na bango me ya confie yo ingolobake bolingo ezo toujours kocontinue. Alors nga mpena kobolinga te kotike na bambeba mosusu oyo esengeli ya mike mikonga na okoka na koki oyo esengi ngai te baintervenir na nenga famille. Merci beaucoup papa. Yango tozaki nango posa. Merci, je pense que vous l'avez dit vraiment témoignage oyo. Moko ya papa ya quartier ou asungaka Mama Elvire pe lisusu apesa mwana ye kombo ya Mama Elvire. Donc ye ata Mama Elvire ane eloko te ayaka kosunga ye mutu asalela ye misala ndako oyo amatela ye pe mutu intervenaki ata na makoki na ye moke mbala liboso komema Mama Elvire azwa premier soin lokola alobi ke ye mpe aza na baengagement aza mpe na makambo mosusu ndako kaki lisusu te. En tout cas bosala lokola papa mpe ndenge asali mpe lisungi na ye biso nyonso toya tocontribue mpo na santé ya Mama Elvire. Merci beaucoup. Voilà, je pense que tozo lukasko tokende ko se concerter toyeba ndenge nini vraiment makambo ekoleka lisungi na bino bandeko ekosala mpenza malamu elongo na Mama Leki toyeba ndenge nini tokokende vraiment na Mama Elvire na hôpital. Mama Leki soko okoki kofanda opesa biso position ya suka obengi nga na ye tomoni eta Mama Elvire biso mpe oyo toza nango ya mokie tokocontribue na producteur na ye ndeko ya bato nyonso. Mais je pense que lisungi yango ekozala limité tomona mpe bambula basiko place akolala bolala na bon place akolala en attendant tozofinana kaka place oyo bapesaki biso wana malgré condition eza bien te mais tokofinana kaka bongo lisungi ya bandeko ndenge babandaki mosala la soki bakozala na bolingo ya kocontinue bapesi ata batole tokomi na niveau ya batole bapesi batole na porte tokangi tokota tobandolala na condition oyo ndako emonani. sikoyo ndenge aza boye ata kalima moko nanu te ke bakomaki na papier azwa nanu totala nanu ata bon en attendant tosomaki liboso Nicolas tomoni esimbi te toyo kosomba Nicolas donc esimbi kaka pe te sikoyo constipation seke ekomi egi po soki ezalaki egi te na bakisi oyo tosomi toyebi edégagaka mais nyonso azo autilize tomoni eloko moko ezosalama te. donc apart wana mpe bakisi ya diabete mpe akataki kisi ya diabete akati te mais kisi ya diabete na moment ona oloba ya tonga esili insuline esili ya misu esili lelo na tongo nde na oto chai esili na tongo donc ya tension eza etikali ya 5 jours ya cœur etikali kaka comprimé moko mpona lobi. Bon, on sait comment dire. Nous allons aussi essayer de se concerter na sima awa au la caméra. Bobengi soupe silate, maman silate. Nalobaki ne bandeli na boyaki kobenga mama sila mpe ekomi ndeti mwa soni moko boye bengi sila na bengi ndeko na bengi sila na bengi ndeko sikoyo kobenga benga ozomona esali nete déranger ngai
mpo nazwa courage na benga lisusu sila yango nalobi ba oyo nyonso balandaka mama Elvire oyo nyonso basepelaka na mama Elvire na mosala asalaka oyo aza na bolingo akoki kotinda lisungi mpo na mama Elvire mpo abana komone lisusu mpo efe maladie ye azaka maladie moko te motema miso tension sucre makolo si botali eza kovimba mwa mokie lisusu edimine mwanda eza kovimba mwa mokie soki bolandi wana nyonso soki ekomi susu constipation oyo déjà 4e fois alobi kolonga constipation ekomi susu eloko mosusu sebakisani soki tobi tolandaka nalandaka kobenga bango make baza batu na ye mais ekobima mwa soni moko boye lokola toza famille pauvre appel ezala pe kitoko mingi te. Voilà, vous comprenez maman leki alobi bandeko o batutami bosala bolamu na mama Elvire o musala salaka ezala théâtre omi musala théâtre aza na métier mosusu te lisungi na bino ekosalaki soki mama Elvire atelemi mpe ekozala lisusu malamu. Maman Mariette aime-t-elle la patrona motema boboto mama Elvire yeyo. Il y a Robert Titi, le représentant du chef. Maman Elvire yeyo. Honorable Alpha Bokole, maman Elvire yeyo. Tozobe la bato nyonso. Toyebi eza na bato mosusu akokota ne concert ambiance abini abandi obwa kambongo. Mais il y a des gens qui souffrent. Lobi nzamba otuna yo, je t'ai malade. Qu'est-ce que tu avais fait pour moi? Je n'avais pas de toi. Oyambaki ngaite. Otuna nani mkolonini. Or que la pure et précieuse religion, c'est de soutenir les orphelins et de veuves. Maman Elvire moko ya ba veuve o mobalatika depuis longtemps. Elle se débrouille dans nzela na ya théâtre. Nde mutesunga kaye. Et ça la pe ke boye baye. Aujourd'hui, maman Elvire est malade. Musala wa salaka ndenga sepelisaka bino so botiki neta oyo. Maman Elvire okokate. Bosala teke ezala trop tard. Bokanisa ye tango aza na pasi. Nde na boye totiki bino. Merci beaucoup. Clip de frères de Paul Moulaja, c'est déjà disponible sur YouTube. Namonate. Abonnez-vous massivement sur sa chaîne YouTube de Paul Moulaja officiel. Ngai namonate nakobikisa nakopambola héritage ya bana eza kombwa Yesu. Héritage ya bana eza likombwa Yesu. Bolingo motema na ngai eza masi ya Yesu. Ozali mosungi na ngai Yesu ozali mokonzi na ngai.